Déjà la poussière. Dès que vous avez la main, vous se dissoudre par la mort. Tant que vous avez au vandi, tout ça est en pour nani. Et ça pour la côté fraîcheur dans nzoto. Parce que manque ya fraîcheur ndé muto tsaka solo. Tant nzoto ezotoka étouffement mulunge surtout bataminene biso bataminene. Oh komisa ya mbiji boye bazu wapi. Ya bordeaux ya bordeaux zo senga pe pour moi une grande partie. On dit la zoule si la solo te luvunu yai esilaka. Nzila zulu esila kasolo landela ramonde bien te ozwi bicarbonate non ya we koti na nzoto ekoti pembeni na yo tsaki mwa mai moko lisusu ya bicarbonate ya propre ya moitié tango silisi ko vandela osukoli pona kotia fraîcheur na nzoto na yo ba affrontement ya makolo etutanaka te po ezikisa yo te o Jessica na ngaku tunatia bichacha solution yango o nazana mona gauche mwa kongo nanga natia ngo bichacha bomengwa kongo na tungula bitungula tungula bomengwa kongo na baka baka merci bosse medo chineja pona bashene kitoko yo sali bagageza teatreza musique eza bébé mission eza tukolanda talomona TV. C'est un grand plaisir de vous retrouver encore ce jour en montre officiel. Merci beaucoup Nabaï Panso. Bakola Nabiso na Itanoike, Baïbalingaka, émission Polele qui est présentée par Concorde de la presse congolaise, Charge à famille, Grifalibota, appelez-moi esclave de la presse. Bolobila ba maman Nzambe ya ba solution maboko likolo likambo na montate, batonner likambo na la tigresse. Merci beaucoup Nabaï Panso Bakola Nabiso. Une fois encore bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure partout en train de nous suivre. Chers internautes, tel est le Concorde de la presse, à éliminer sous ba solution pour na santé na bino pour na ba vie na bino. Lelo na yeko le klaki sa ba ndeko na ngai solution ndenge ni kosi sa ba mauvaise odeur na ba nzoto na bino. Ba mama Concorde de la presse alela bino yo wapi. Lelo na yeli bino solution pour na bomengwa Kongo na yo. O bomengwa Kongo na nga solo esila kate. O Jessica na nga kutu na tia bichacha solution yango. O nazana mona gauche na nga eza vaseline na ko expliquer bino utilité na yango. Ah, koto na droite naza na bicarbonate de soude o batekaka na pharmacie. Na kolakisa bino ndenge nini bokosalela yango. Parce que toza na bandeko ebele baza na ba mauvaise odeur ya kobwakela, baza pe na bandeko mosusu baza pe na mauvaise odeur ya mal soigné. Donc ayebi kolandela nzoto na ete alors que nzoto ya mutu eza lokola téléphone otiaka yango charge otiaka méga otiaka crédit. Mutuka na yo otiaka carburant olandelaka yango ndenge moko pe na nzoto na bino bato yango Concorde de la presse lelo ayeli bino solution mais yango ete to banda mosala esengeli nanga kopesa ba mbote na bayibalingaka ngai mbote ya liboso ezwami na boss semaine de teenage alors mon barbe blanc 3 fois boss mon toi 600 piaka na kati ya Congo. Merci beaucoup à toi bisiko zomi de prix Londres vraiment ba salutation et je dis un grand merci à mon cordon Chic Mampuya Diogo derrière la caméra. C'est Chic Mampuya Diogo photocopie original héritier Watanabe Bazua Pibabo ya Basamba là où repose la confiance le cœur de la tigresse. Babi la tigresse a rappelé à la YouTube, à la bobele moussala, je salue vraiment mon cœur. Babi loin des yeux, près du cœur. Bientôt nous serons ensemble. Je salue Florence Mouchapa, moi na moussoyer, il y a tant, moutoto wa katanga. Les lots ont éliminé nos solutions. Ba maman, bozo ba kiti pardon pour vendre. Bicarbonate na vaseline, ceux qui vont s'agir yango solution ya bomengwa Congo. Bomengwa Congo, nga, bomengwa Congo nanga, na chango bichacha. Bomengwa Kongo na tungula bitungula tungula. Bomengwa Kongo na baka baka. Bomengwa Kongo fo zaka na besoin ko utiliser ka biloko mibale. Biloko mibale mukie na ai meleo na yeko le bicarbonate na vaseline eza solution pour na bomengwa Kongo na yunga. Bomengwa Kongo na nga. Tanye na tsaka maboko. Ngana bomengwa Kongo malobe sila ngati. Bomengwa Kongo na nga. Na sela ngo ba jeter. Bande ko ebele ba mitungisa maka. O ngai solution sila bangana nzoto te solution na bino yango. Au moins bicarbonate oil. Ozana besoin okena mo midi à 14h te. Tia mai na moto. Mai na foza na température moko normale. Ezala ya ko mata makasi te ko kitapete mais température normale. Ozwi bicarbonate oil. Otoki na lutu, ofungoli otoki na lutu. Otie yango na kati ya bassin. Ngana so sala ngona eloko pona banga bana ya po ezaba biloko moko bien te. Otie na lutu, ata mwa lutu moko ya muke ya café ba lutu ya muke, otie na mai et dès que ezala le roi déjà ezala la poussière. Dès que otie na mai okomona ko se dissoudre bala moko. Tango otie yango ovandi. Ozwi 20 à 15 minutes ya kovandela pena mai wana. Otiki pena mai wana ekota yo na nzoto pene ekota yo. Soki oza muto sentir que ba mauvaise odeur esi ekangami na nzoto tamulai, oko utiliser yango na mwa moko 6 fois.
So na lobi 6 fois, cela veut dire quoi? La semaine moko 2 fois, semaine moko 2 fois. Dans le cas 8 fois parce que un mois égale à 4 semaines, 8 fois. Semaine moko 2 fois, semaine moko 2 fois, semaine moko 2 fois. Donc au sali lundi, au sali vendredi. Au sali lundi, au sali vendredi. Mais ceux qui ont une mauvaise odeur à ma casité, au sali la semaine moko une fois. Si vous ressentez que ma odeur est sili, bon ceux qui est sili, non qu'on va utiliser par hasard na moi une fois ou bien après 2 fois, 2 mois ou utiliser les sous. Okosala ndenge nini ntango ovandeli bicarbonate na mai wana ya moto otiki yango ekoti na nzoto ekoti pembeni na yo otiaki mwa mai moko lisusu ya bicarbonate ya propre ya mwa tiele ntango osilisi kovandela osukoli pena malamu osukoli osilisi opangusi oza na besoin ya vaseline sombele suka bisama soko osukoli bicarbonate ekoitilizaka vaseline te osali na yo eloko te vaseline tosalelaka yango mpona nini eza mpona kotia fraîcheur na nzoto parce que manque ya fraîcheur nde moto etiaka solo ntango nzoto ezotoka étouffement molunge surtout bato ya minene biso bato ya minene oyo okumisaka ya mbiji boye bazwi wapi ya bodo ezosenga mpe propriété ezala makasi ya mbiji ezosenga mpe kolandela yango soki te sola infiki sola libobi okokoka te mais oyo oza mpona kosisa sola infiki sola libobi sola mbonjo sola nkulu esisa etia fraîcheur na nzoto ekotia fraîcheur ndenge nini ozomituna ntango osilisaki kosala bicarbonate na yo oza na besoin ya serviette osesue ndenge osalaka opangusi malamu nzoto na yo ndenge moto osapangusa te tozoka uti kosukola bongo na nsima ozwi vaseline oyo ozomona okozwa mwa une grande partie nzila zulu esilaka solo te luvunu yayi esilaka nzila zulu esilaka solo olandelaka ngo nde bien te ozwi bicarbonate na yo otie na maboko vaseline na yo otie na maboko ndenge nasali boye ntango okosala boye okei kolekisa yango na bomengo ya kongo na yo ntina nzila zulu lekisa yango na nzila zulu vaseline moko ozomona batiaka yango na suki bapakolaka yango na makolo bapakolaka yango bana babebe vaseline etiaka fraîcheur na nzoto ntango opakoli vaseline na yo osilisi malamu nde wana sikoyo obandi kotalela lelo nasalaki concorde alobaki na utilize yango na semaine moko 2 fois lokola ngai mutu solo ekangaminga na nzoto chaque jour tu es censé ya koutilisaka vaseline vaseline eza ntango ozosukola osalela bicarbonate te ifo utilizaka vaseline mpona kotia fraîcheur na nzoto na yo baaffrontement ya makolo etutanaka te mpo ezikisa yo te mbala nsima na koyela bino ndenge nini na kosilisa banoir batampo ebetaka entre les deux jambes mbala nsima na koyela bino ndenge nini kosilisa bapoint noir oyo esalaka bato na belongi awa mais leo nakolakisa bino ka solution mpona kosilisa mauvaise odeur ntango otie vaseline na yo bafrontiment na yo omona nde nazosala maboko ekopermettre yo otambola na kimia okozika te mulunge ekoya te solo ekoya te mpo soki olandeli bomengo kongo mama na mwana eloko yaka solo kwa bomengo kongo te bomengo kongo soki onéglige yango solo ya libobi na oyebisa yo solo ya mbisi ya mai epola okosilisa kotanga mibali ya pichu ya mambweni ya andre na ya pichu bakendaka pamba te chudi pimbo solo bakimaka chudi mais soko olandeli yango outilize biloko nga nalakisi yo omoni solution na vi na yo te ya pichu na ya andre bazokende kaka benga ngai seke ekomi mauvaise odeur akobwakela soki eza ya kobwakela bobenga na numero wana eza wana bokomona tokooriente bino ndenge nini bokosala mpo bosilisa makambo wana mais mauvaise odeur oyo eza ya kobwakela te eza ya normal eza ka ya mal soigné solution no kaka bicarbonate na vaseline na yo abu bia okutu na besoin kokende mindono midi ya 14h te émission esuki awa tosuki babone gm pardon ata moto balingaka mutu non botielanga na bageme na oloba makambo ya kitoko émission pene ekomi na suka nalingaki kaka nalakisa bino solution mpona kosilisa mauvaise odeur na banzoto même na monoko basalelaka bicarbonate okotia yango na pepsodent na brosse na yo osangisi obandi konika yango soit outilize yango ya pamba oniki esilisaka solo bubububu matin bilanga yako lelo tosuki yako jmon boya kitoko babone na ngani nalela bino wapi botielanga bageme bokommente esalanga tellement babie surtout partage video mpo ndeko opazwami na solo na nzoto ezokoka kosila te azwa solution mpona kobikisa bomoi na eza na bana basi ebele tomonaka bango atie makeup alati kitoko bakoma na nzoto babiju biloko boye mais kuna na bomengo ya kongo
qui a dit Kibeni. Donc, soit vidéo partagée, il n'y a pas de solution pour nous qui s'abonne moi. Merci vraiment d'abonner à J1 Monde officiel 24. On attend la montre. Mon cordon chez mon père a été Concorde de la presse tant aux anangam merci d'abonner à J1 Monde officiel 24. Nabino Tokutani Balasima abonné à J1 Monde. Vraiment beau s'abonner. Awa, bon c'est mes dotines shalom au barbe blanc, ma salutation. Et puis merci beaucoup pour la copie sa Concorde de la presse opportunité pour le cannabis à J1 Monde officiel. Merci à toi, mon cordon chute mon à Djogo. Merci à tout Balanda Kingaï. Depuis partout le monde entier, là je salue ma grande sœur chérie Tania Kota Songo. Il y a Balé Kebele, Marissa Neke, Cholé Kanganaya, photocopie, il y a Corneline Gimbi, la fille à catalogue. Deborah Ngimbi, je te salue. Ngaïna Bioto Kota Nimbala, Isma Bipa, Wapito Kolobe, la barre, qualité, Misusu. Émission pour les ala qui présentait pas, il y a encore de la presse congolaise de charge de famille. Griffe à Libota, appelez-moi esclave de la presse. Mon levé là-bas, maman, Nzambe, il y a ma solution, ma boko, Likolo, Likamona, Moto, Batonde, Likamona.